Stop, stop à la piraterie. Stop, stop à la piraterie. Oza kobebisa mosala Nzambe apesa baninga. Oza kokotisa kufa na ndako na yo. Celui qui s'oppose à l'autorité Tala, oh, tala, tala, tala. Manada, manada yoka ngai, yoka ngai mwana ya ngai. Mwana tala lelo ndenge yokomi mwana ya ngai. Motema na ngai ezalaki paini yo. Oyebisa ngai lobi papa tindanga mokonzi ya putu. Okei kuna na putu mwana, okendela makambo mosusu. Oye kokoma na makambo mosusu mwana. Tala, lelo yo moni suka ni yo. Mwana okendelaka makambo mosusu. Okomi kokenda kopela te bakaseti ya bato. Nzoseka ngai. Moninga abimisi mbongo na ye tala soki nalobi bakaseti ezali bakaseti oyo oyo ya Nzambe. Kanzi ba DVD ya bato. Oza kopela te mwana. Tozali ebele. Ezala ba West africain. Ezala ba Swede africain. Ezala soku banani. Ezala ba Luanda. Bantu nyonso oyo baza kopela te ba DVD ya bato. Bakokoma lokola yo. Bakamata exemple nini? Yo okendelaki makambo ya kotanga. Okomi kuna okomi kopela te ba DVD ya bato. Surtout naza koyebisa baninga na yo. Bantu oyo baza kopela te biloko ya groupe sa non. Bango mpe bakokoma lokola yo. Mwana okendelaki classe. Na mbongo na yo ya kimoyibi wana ya kopela te biloko ya bantu. Otongeli bandako, osombeli yango mituka, yiba mituka wana ekosala kisida. Bandako wana ekokwea. Ni nini boye? Mwana okendelaki makambo mosusu. Itikali baninga na yo oyo bazali kosala pirate kuna na mikonzi ya putu bango mpe bakokoma mokolo yoki bakamata l'exemple na yo okendelaki klase olobi papa soko nalongo na kalasi na kokoma corse kosala boxer tikali baninga yoki tikali baninga yoyo ikomi liboma te ozongi poto okandelaki kozonga lelo ozongi na liboma tikali bango bakamata soku batiki te soku batiki te mama mama tala tala. Stop à la copie. C'est pas bien de pirater. C'est pas bien de pirater. Mama ya lembi botinda botinda nga lisusu kuna te naoke lisu te naokende lisu te. Yoka calmement. Cette fois, la réponse, c'est la guerre. Olingo finga ngai, ongangelaka ngai. Mama, eza mpona bongo te. Il faut avoir une manière de causer avec ta mère. Oyo meta te. Non, c'est pas vrai, Meta. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Meta, vous changez. Mama. Na change te, mama na ngai. Ngoya e kobota elengi. Kolia, kolia na moto nyonso. Marié déjà. Non, kombo kaka meta Marie wana nano achange kombo Te te. na bali te otuna ndeso na bali. Ah, oyo nano te, nano abandi yango te. Shanga. Bato badadi oyo bayeba misusu mpe kolinga na poto te likambo koyeba. Ah, picha pamba oteka na ba pont mawa vraiment. Nani teka pont mawa na vraiment. Ah. Epela melisa ye. Awa ozongi na ndako baboti epela melisa ye. Ameliseli. Yalolo Chouami. Amateurs du théâtre congolais, YS Aye. Une autre façon de présenter le théâtre. YS et vos meilleurs acteurs vous présentent trois pièces de théâtre pas comme les autres. Le groupe sans nom dans Maxi Bondoé en 5 volumes. Mon bébé Gou et Bandeko Amibali en vente partout. Merci YS. DVD ya théâtre à Kitoko. Elengi, hein? Mama nanga Flore oyoki nde nabendi bino nayeka mpo nayebisa bino ke nayoki evande pa vie na ngai bakala te naozonga bantiki nayoki evande pa grand frère na nga propre Sami Moki mobali kitoko mobali ya pembe mobali ya mbongo ya bambongo ebele donc oyoki naomama oloba. Kobanga te. Kala te nakokoma mwana likampa. Oprendre. Mais comment tu es l'air inquiet comme ça? Mais toi, monsieur. Ah. Samy. Samy. Otana. Mais qu'est-ce qui ne va pas? Mon cher. Nauti mosala na eka sikoyo omoni sikre wana eza wana nakoki kosilisa yango te. Pourquoi? Nayebi te, nayebi te, nayebi te, nayebi te. Nini ekomeli nayebi te. Merci vraiment merci. Flore, ma petite sœur, mwana nsuka aya kofanda na ndako oyo, akotie classe asisa, asala examen d'état na ndako oyo. Flore afanda na ndako oyo. Flore oyo kaka yo oyebi Flore petite sœur na ngai ya suka, Marcy azoloba ngo avec force que Flore ya kofanda awa. Tu trouves ça normal? Bandeko ya basi yoyoyoyo balingaka basi ya bandeko ya mibali te mpona nini yoyoyo na oh, maboko kaka mama Charlotte na papa Ogi Miguel na Suisse basi batindi yango Wena fo obenga Maxi moto akoyeba. Eh, Maxi eh? Eh. Vedi makambo nyonso ya bango oyo ezalaka mpa na ye. Maxi moto akoyeba. Même mama Benedicte Kuyitila na Allemagne. Ye mpe paka tinda bakoli. Na mobali na ye Patrick Kuyitila. Tope faye ba yango maintenant. Yebisa bango so bala. Batiela mpe nga bilamba. Nayebisaki bango mais taille no na poto ezomonana te. Mpo na nini ko? Bongo kuna bato ata yo baza te. Mboka nde bonso bonso. Mais nasi na lokola nakomi pene na yo nga mpe nakoya na nga monene. Osala tout mpo kofela ti décembre ya monene. À partir de novembre bazokinda. Oh, ye Flery. Ferry. Okomi. Donc okoti brusque et tu te fâches pourquoi? Bongo yo oza mabe. Zwa mapa olia. Oza mino bien. Basombelo mapa. Ketia, Keren. Benga Courtini, Courtini bien Constance, même Jérémie. Courtini. Naza na posa lipa te. Koko, siki nyonso onga na yebisa kwa ozwa yango considération te. So ozwa yango mpena kino koko na ngai yebisa ngai likambo. Mais na mais mosusu otraita déjà kala. Koko na minute ongo naloba na oyo. Andrea ayokaka susu te na ndako. Mama akoma alelaka mpo na Andrea koko. Sangria oyo akoka ya biso. Andrea kaka moko ayokaka susu te. Akomi na problème ya matoi. Akomi na kobina bina kaka lokola mwa danseuse moko boye. Donc tata mwasi banda na ndako wana Andrea ayokaka susu te koko. Tata mwasi ko déranger mama nde mbanda na ye moko boye. Donc nayeba te so mpo na nini. Tata amona mabe pamba ta nayasaleli yo mwa mabe kuna ndako wa. Banani sikoyo ye ntango mangreya osala ba desordre na tata mwasi tata na bino aza koloba nini sami papa mpe na oloba nini papa boyaka na ye banda kabu tata mwasi na ndako papa boya banda kala alinga ando alinga te mama mama kaka donc aconvainca papa na façon tout tata mwasi na ndako tata mwasi aye na ndako wana lelo lelo famille André akomi boye papa ya Lubumbashi nde touta Lubumbashi toyaka André azalaka bongo te koko kosala mabe te nga na koya fona mona tata na bino naloni mama na bino tofandi tofandi topesi conseil ta ekoko totalisa ye avenir eza nini vie eza nini Ye azomona kaka lelo eh. Donc lobi ayebi ce que je peux dire alanda exemple ya Dorine Mafinga. Tala makambo. Dorine Mafinga na camarade na ye Bibi Stoko. Telle éducation bana wana baza nango. Éducation moko ya limemia. Ozomona sikoyo ye makambo ya ye makambo ya Ndreke Mbuta donc ye te moto abomaki. Ya kadi obimaki te. Oh nani? Nga nalalaki nangulumaka te. Procès ya Nazonguluma na nga te ti papa azochange sujet. Rosa mbonge mpe ebimaki. Balobaki moto azalaki na mission wana. Loba na yo nanu mpo na ndako na pongi kolanda na Première balle na likokodioko. Eh, nga mpe nayokaki yango. Eza nango kaka boye. Mogondo nde moto abetaki deuxième balle. Oza komona sikoyo moto abimisaki Balobi Jani moto alongolaki ye chaînette. Ah, tosala kobona moto alongolaki sikoyo bale wana oyo asalaki opération Masumu de Brende. Sikoyo ntango babimisi masasi na nzoto ya mbongi Masumu, docteur Masumu de Brende, bamoni masasi wana Ya ndimosi moto atiaki na morgue. Numéro ya Sans Souci. Hein? Numéro ya Sans Souci. Sikoyo docteur Masumu aza koyebisa bamama Mindondo, bamama Sako ke bo, donc franchement ni tete vraiment, donc bino na bino vraiment franchement bana oyo bolingo yango bolakisaka na télévision, donc boza na bino nango te. Comment possible bino na bino bobomana? Ale lisasi ezala na numéro ya Celtel ya Papa, Sans tiko Souci. distraire ngai. Olobi? Tiko distraire ngai, badistraction ti eza wana ko nazoyoka nga pongi ya moi nalala bien te. Ti bozoloba ke wana nde akoma kotambola, tata mwasi na bango abebisi mama yango, tiki ye kuna. Okenda nyonso tu. Comme bino bokipe mema bango te ya koko. Esa ya koko te. Mali. Koma kobenda yo kwa ntaba boya mardi, hein? Lokola eza boye ko ye fleur wana lokola azomimona ye abupia, nga mpe naokanga biloko na nga sikoyo, nazokoma kuna comme ça nga na ye tobeta na nga na ye. Kokende kuna te. Nakokende kaka. Yaya, Maxi aza chaud, yo mpe oza chaud. Sikoyo bino mibale bovanda esika moko, yaya, moto ya ndenge nini ekopela? Kokende te, ngai na papa tokende kuna, tozwa sangria, toya na yawe, tokopesa conseil nyonso, ekozala malamu. Kotia kanda liboso te. Nakoma ma Maria. Nabungisa te o oyo nazwi lelo yo manzambi ye nabomba yo wapi yo nde trésor caché na nga libala lelo e ekoma likambo ya kolala pongi ye kotala kotala okoya kobala nyama ya zamba. Je te laisserai plus, j'ai assez souffert à cause d'absence de ton affection. J'ai une idée, une seule envie, une seule envie, vouloir t'aimer pour la vie à l'infini. Je veux vivre des moments forts, en tout confort, baise mon or. Je ne te laisserai plus, j'ai assez souffert à cause d'absence de ton affection. J'ai une idée, une seule envie, vouloir t'aimer pour la vie à l'infini. Je veux vivre des moments forts, en tout confort, j'ai mon or. Kotia miso pakapaka te, lala pongi ndeko, zela ntango ya Nzambe. Oh, nini? Va bien? Ah! Sami. Sami nasali Nzambe naboka Bible nasali nini yango Sami nasali nini Sami? Mwana nga na ntango Sami ndeko nalukinga Sami nasali. Kanga monoko, kanga monoko, suka wana, suka wana. Yo moto olukaki yango te. Yo moto olukaki yango. Okosali. Fanda wana, mela yango, mona yango, lia yango. Nzambe na ngai. Larme de crocodile. Andrea na ngai. Sami omonaka na bokoli te. Sami nyonso eza ndeko na yo. Jane manga bima na ndako na nga kende Sami na lembi. Bima, bima mama. Eh, naliputa na ngai Nzambe. Yayo, naliputa na ngai Willy. Namoni naliputa na ngai. Bima Willy. Bapesi ye liputa na ngai. Okolo komanke nga ntina niveau mama. nga moto Yaka, nabuti yo, yaka. nakokaki Ntango olataki kokanga liputa nzete oyo na otunaki ye te liputa oyo asombelaki yo to asombelaki yo te. Yaka. Mama, liputa na ngai. Bima, bima. Zela. Nga moto nabuti yo na nani? Olandi nani? Yaka. Bima. Bima telema Mama, na yaka. mwasi oyo, bima. Mama. Na liputa na nga Willy. Nde Ah. Talinga tala tala. Yaka. Soni eh. Bima yaka na liputa ah, tala. Landa mwasi ozokisela liputa na nga ma. Pesa ye bilamba na ye nanga. Landa mwasi nanga liputa na ngai ma. Pesa mwasi. Oh Soni eh, Soni. Na ndako ya nani? Tika ye, tika ye Soni. Tala. Nsima akumisi age ne tala, tala batala. Willy. Pesa ye ayela ngai liputa na ngai. Bima na ndako na nga kende Sami bimatikelaka bana na ngai. Sami ndeko na yo bamiselaka bana kaka ndako na ngai, Sami. Maxi, Maxi. Ya, ozo mobali oyo bolingi oyo bolukaki oyo olukaki maxi yango oyo Mabe na ngai. Yango nazosibir bana nga nabebisi bana yo nga nabebisi bana ye ozomona nga na ndumba kinshasa mababula yango kindumba na kati nalobaki nakoloba so eloko te nakosala so eloko te monoko esi nakangwa nakoma nanga tondolo yemba lutumba nakunda yango na se makambo bolukaki bopese yango Fleur, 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 asali bino nini na kati ya ndako? Kindumba mwana bino akepelisa lelo abimi ngai nabimisi ye. Oyo eleki na biso ekebenga mama. Namoni eleki mpenza nake kobenga mama makambo nyonso oyo osala opika na ye biso oso mama ye. Andre na ngai ezali mwana nga moke bandeko bandeko ya basi yoyoyoyo balingaka basi ya bandeko ya mibali te mpona ninio yoyoyo koma koki kozala mal à l'aise na niveau boye bakokende konyokola ye nga tetele nakufa yo mama na yo oza na bomoi omonaka makambo nyonso moke likambo nini oyo ya grave eza kuna mpo makambo ya mabala ya bato etalaka moto te etalaka bato te na ndenge nini comment possible leke ye mobali akende kotia mwana mal à l'aise ti na niveau oyo ngai nakokende lokola oyo eyaka se ye nakende basentir ke non eh. maxi abotama na nzete te abotama na motu oyo eyaka awa ese ye yo oza ozwa délivrance te papa mokambi papa moyangeli okende na nzela bamona yo ozobunda wana bakoklase yo na position nini ou bien osambelaka ou bien osambelaka te papa oza mwana nzambe fo motema no ezalaka ya kokita bitumba kanda eyaka soki kanda eye esali mabe ekei nango à l'époque ntango nake imitation na poto wana suis un homme sérieux oyo eza ke mwana liboso nga aske ti nayebisa eloko te Chateau rouge wana mobimba ba mama ya chateau rouge nga tata likelema na bango à l'époque ba mama ya chateau rouge wana ti omonaka wana nga tata likelema na bango nga na kolia 4 mitu na, na, na chaque mois amoni relation na nga ndenge feti wana ekomaka monene alakende kosakana na maxi yoka papa kolukaka kozonga na egypte te egypte ezali mabe oyo osalaka kala lelo okomi lisusu kobwaka misu na yo na mabe wana lokola osi obandaki kokende liboso koma na yango ti na suka sami abeta maxi ndeko ya sami asala maxi mabe yebaki bango mibale mokolo babalanaki balobaki jusqu'à ce que la mort nous sépare yo kokabola bango te Et puis le pied mariage wana valeur la valider a filmer nalobiki non ekoki kozala te relation compte tenu ya relation naza nango ya lolo swami amonte ya lolo asali réalisation amonte yango omoni osala makambo ya malamu bamama ya galerie bruxelles baye basoutenir mariage et puis sami yaya ah, Maria. soki ozozwa sami lokola mwana na yo quelque soit mabe nini asali Okozala toujours papa. Soki oza mondimi ya mama Maria, oyokaka malako na Yesu. Kokende te, fanda, sambela. Mama Maria mbala misatu, Tata wa biso mbala misatu, pe okoyoka kimia na Nzambe ekowumela. Fanda na sala ti. Kalunga, tu es la femme de ma vie. Bonheur oyo olobaka celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Oza bonheur. Nakokende te. Mais kanda na ngai na depensaka énergie ebele. Kalungo oza mwasi ya bonheur osimbi lituka. Chama ya fufu. Chama ya fufu. Papa, nakosala nyonso mpo na yo. Ekolo na sakobi masango. botiela nga minoko bofuta ndako toyokana le 5 bon ofuta nga ba le 15 ba le 20 nga mumbu na bino eh oyo te mobali na nga aza fonctionnaire bozoyoka nga bino bato oza kuna et puis à partir ya lelo 1000 francs 1000 francs mpona kopepaka toilette wana et puis toilette mpona kosukola yango ekomi chaque jour mutu na mutu matin soir mpona kokota yango après 3 jours d'ailleurs na nsima nasi nasisi mayele na bino ti nakangi na nsima ngai na bino sans siniki porte ya liboso totala nzela bokokima lisu nde bomesana kokima oyo nakie kermesse oyo mbai na ngai abimi nasukisi mayele na bino Ya Sami, tonoka ye. Ah, ah, toza bien. Maman moto azalaki na posa na banda kala kutu, osali bien ndenge obengi. Ah? Eh. Nalobaki likambo oyo yaya, fanda na yo, nalobaki likambo bien. Nini? Ah. Eh, loba na yo. Nazoyoka. Oui. Te, nabi eh. Zala patient ka moto atiaka tembe moto akotelaka ye. Comme ça, yebisa ye mwa ndambo oyebisi ngai. Ma. Allo Sami. Bonsoir papa. Sukaka yango wana. Mpo modele Willy ayambeli alobeleli yango na kanisa so mpe likambo nini. Aza leki na yo te Sami, soki asali mabe oko corriger te oza yana ya mobali te. Yo okobomba bolumbu ya, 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 ya leki na yo te. Hein? Problème vraiment ya Flore ekolekelo moto. Trouble ya nini? Hein? Tala au moins mwasi no wana ngai daye nasepelaka na ye te amokuse neti eboka bakati mbala misato na nasepelaka na ye te. Ya yaka na famille ya bato mpo ya otia trouble te. Trouble ya nini? Hein? Boniko apesa mundele merci asala ba talon hein? Sans yango vraiment pasi na nzela. Eh Flore aza ndako ya na ye, oza na droit ya ko supporter ba betises ya Flore nyonso. Ekoma problème moko ya grave te, eloko nini so eloko nini te. Flore aza na part na ye, mwasi na ye mpe aza na part na ye. Yaya, libala ekokufaka un jour mais bondeko ekufaka te. Ngai nabokoli bino bien, nakolisi bino na unité, na bomoko. Ebongo oyo elingi euta wapi? Mwasi aye kokabola biso, bobomana. Eh, nalingi kimia, naboyi mpenza makambo, nalingi makambo mosusu te. Ye wana ma bokata ye kingo aza leki na banani leki na bino te oyoki yo moko d'ailleurs so mpo na ngai naza kozwa ye sikoyo azonga na ndako awa hmm. ngai nalobi naza kozwa ye soki ndenge wana bengana ye bengana ye ka mbala moko abengana ye mpo na nini yo nani eh? kende opesa baloi na yo eti maître avocat no na tribunal mpe na parquet na famille te oza avocat na famille te oyoki willi akovandaka kuna nde nalobi ata osololi na chambre oyo ngai nalobi yango ekosalema yo oza na likambo te willi eh, boni ko basi mosusu bayaka na mokili nde mpo na oya kopanza bafamille ya bato ayebi bisika touta akobenga akolemba aza kaka kuna bandeko ya basi yoyoyoyo balingaka basi ya bandeko ya mibali te mpona nini yoyoyo tosololi na kati kasi namoni obimi maboko pamba boye ndenge babilo yango nasengi elamba wana oyebi ke nga vraiment nga na posi bilamba eza te nga alata na bilamba ya bato te te sere na nga tina nzongo so atindeli nga baplan donc alingaka kutu te na panzapanza ngo talaka sere na nga pardon mikolo vraimen naza na besa ya bilamba fort donc omoni sere na nga atindela nga bilamba wana bebe chiko wana donc mikolo azotinda te na paris na nani na chateau rouge aotinda te donc bese na biso bese makasi takubiona komola Flore limbisa nga vraiment pardon semeki na ngai na minako mingi mais na na choix te na bilamba nyonso mpe bilamba nyonso eza na ndako nyonso tokenda elavage oyo ezaka ano na na 4 baplan mo boye mpe na nga alpha bokola atindela ye nga talaka donc moyen napesa yango te mposo ayoki kaka na sango kolataki yango aosepela te mpo wana eza ma bakoma mpe naza na bato na ngai na poto batindela bacollection nyonso omona eutaka kaka kuna te neti domaine elanga irene monaco bango nyonso batindela nga biloko nyonso to nalataka na paris na, na chateau rouge eh, so omoni mikolo bes baza nde na ntango otindela nga te me nasi koli ekoya soki eye na obosano te yo asemeki na ngai te eh, limbisanga matara mais flo naoloba no moyen napesa bilamba eza te ngai natanda nanga bilamba mokulu okenda otambola tambola nde okoma mankenga omoni nde okoma mankenga makambo ko ngai alinga te yango kokanisa te mpona kiti monoko nalobi ke na ye mpa na bino opesanga elamba ongi neti omata boniko boni yoka ntinye eloko nini ya grave mpenza oyo olata na mekaki nde mpo nayeba soza semeki malamu eloko nini ya grave oyo olata oyo ekoatire ngai eloko nini aboni ah, ko na babaka muni mesure yango nga na olenga yo na mekaki nde mpo nayeba so oza ndeni soza semeki malamu lokola esali boye bouton na biso ke bouton mpo toba biso oya oyasi po wili aza bashera bien akraka te akraka abombelako zela explike omoi matambe oyo mokolo omona yango epa bino Eh, ah. benganga mbwa mais willy aotelema pike na kwa vei na biso lokola poto ayinga mpe na obengoka mbwa ndolo obenganga mpe mbwakakakabombela aza basi na potomwasa mobali moko nayebi soki aza basi ya danse na poto oyo kutu baconfirma bapoto basera bien baana veta air france yo kutu otelema te badanger bavrai chéri ba baconfirma na bachateau rouge mais yebaki oza moma ya kino oza faux chéri nde oza wana. Ofu chéri, Oza mandi toyo kosenga. Nga na vrai chéri Olataka namekaki nini? yo. Olataka nini? Namekaki yo po asemeki na ngai yango namekaki yo na Kende biso te, kaba. mama, okoki Pele esali soni. boye pele apesa Soni bouton. esalo. Na biso ke bouton. Eh, Epa biso nakoswa kutu na koya ye te. te, oza eloko Faux chéri ya moko. salite. Willy alelaka oti. Alelaka Willy nani? alelaka Alelaka yo. nani? Ashinaka yo. Eloko Obi te. mama apesa ko. Eloko Yango te. apesa nga na kenda osomba mwa bilo ya ndamu ndamu. Je m'en fous. Eloko te. Esani. Ala ba Eza faux eloko chéri. te. Ndumbo ozokisa baparent no soni ye mwasi ya 200 francs eloko te 300 francs 250 200 bakakola yango te yo bakakolaka yo matro ngai na yo mwasi ya mobali moko wili mambu yo ya mwasi ya motutu mwasi ya balabala bayungulaka yo te bayungulaka yo bayungulaka yo bazwi biloko ya kitoko balambi yo babwakaka yo eloko te zero eloko eza te e nini yango kaka molanga koka 300 francs 250 200 francs yo te pardon e masima koya te mpo na kopesa te nakolatana na yo te oza na libabe aomosa libabe opesaka libabe na kindumba nonge na otambaka butubutu nga te pardon nga nasala nini vraiment nga nasala nini mpenza mpona bonga na la vie mopao ah micho ti yango ndeni Mais oyo eza soki oye ocommande parce que awa awa eza place papa na ngai akosala baréunion na ye eza place donc place ba- cadre moko ya bien quoi donc olekelanga soki oye tu fais la commande bakoannexe toujours na facture na mais micho na absence nonga na kosenga koma ndeni Eh, c'est pas grave oyo eza pa papa na ngai sébastien kikeba c'est mon père aza ami ya papa na ngai donc soki oye awa tu commandes parce que awa eza hôtel tropical hein. eza papa sébastien kikebo nayokaka yokaka balobi Mais awa c'est nde ça. papa bruno kikeba oyo ya belgique donc awa biloko tout ezali en tout cas mon frère na sepe mpenza na cadre yango ah. Po parce que banda navandi awa malili mpenza lokola mpenza na mikili donc c'est bon mais awa ezo réunir bacondition bato nyonso donc soki ovivaka na poto ovivaka wapi soki oza awa na hôtel tropical oza très à l'aise ndenge ozalaka na poto pas loin oye kaka na bon marché na barumbu ozwi avenue aérodrome okoti aérodrome juste na coin omona hôtel tropical yaya nanga a yesu e yaya nanga a yesu e ye ke bon marché bon marché mobile totamboli coin ti coin barumbu tokoti commune kisasa tokoti botokolukile wapi esika nyonso totamboli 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 tomoni ye ata mokolo moko te loba nzambe oyo ngai nasambelaka aza nzambe akokufa me soki aza na bomoi lelo oyo kaka tokomona ye likambo kalunga mwana wana aza koko na ngai kalunga naleli mwasi bamvula ebele nzambe apesi ngai yo kuya na yo na libota na ngai nazwa kimia kalunga nzambe wana oyo apesa ngai na yo autorité ya kobala sambela kalunga mwana koko amonana akomona naloba nzambe wana aza ya kokufa sikoyo ntango ye alobaki alobaki place ekendaki te Hein? me naza kotuna yo te nalobi ye ntango abimaki toluki tongomela biso tozongazonga ndako tozonga ndako nini ande amonana te ya koko baninga bavivre meme na relation ata kutu relation ya journaliste moko nasala kutu te oyo akokopesa communiqué ke baluka esi wapi te tosi totamboli mingi ata totamboli soki ti wapi soki nzambe alobaki akomonana ata akomonana te me ngai nayebi oyo ngai nasambelaka kosaka ata mokolo moko te Ah, ah, tika nanu kwa wana eza lokola moto azopropose poison te wana okomoluka lokola omela poison yaya okopesa biso lisu mpasi ya mibale donc kaka nde nauti koyebisa yo wana ke awa eza cadre moko ya bien flat moko ya kitoko cas, wana oya okose retrouver tropical nde napesi yo baadresse tout donc le numéro ya papa c'est pas grave nakopesa yo parce que grand frère nango fa kuta mpe suisse aya awa asala esala pamba Ah, asala donc esala nayaki mpe pamba. awa mpona réservele bon tellement que eumeli bapeti yango mpe bana bazela traite yango baye te si c'est comme ça namisano carte yango kasi ozwa numéro opesa yango mais micho fo père fo opesaka mpe baboule omoni nde bapère batongi biloko ya boye lokola aza mi na ye fo opesaka mpe père baboule un jour C'est na ça. mpe abeta mpe babiloko ya boye ata kota baville ata kota montfleuri papa na nga ana nyonso babiloko ebele asala ya kolesa congo bamo basociété baloso ezali biloko to ezali mais ndako nde eleki le numéro c'est le celtel hein? 00243 00243 99 99 99 encore 99 encore 70 70 158. 158 Les secondes, c'est 00242, 243, pardon. 00 243 00243 81 81 16 16 40 40 331. Soro bengi ozwi mbala moko 331. 331. Dans une mbala moko papa Kikeba Sébastien dans tête tropicale donc aoza à l'aise. Donc oza très à l'aise, il y a la boîte, il y a la salle de conférence, il y a tout ici hein, il y a aussi la terrasse. Donc bah restaurant tout est allié. Donc tout prolongement moke quoi parce que parce na lembi nde na Singa singa lembi na nga donc Voilà, limbisanga mpenza mpona retard hein. Tozwaki mwa empêchement moke, limbisanga pardon. Donc eza place na ngai, so ezalaki place na ngai te vraiment wana fandaka na boîte boye omoni te ke ekosala bien te parce que naboyi même koconsommer parce que tellement je trop bu namoni ntina consommaka na naluka ata place moko tofanda ata na molumba po tocontinue masolo. Biso ye toyeti yo na yeli yo. Oye na ye hein? Na yeli yo ye. Flore. Tata mwasi ti Oyi Micho akotisa biso baplace, mais place oyo na kati awa Solo. poto te. Nano nakota ngo. Nini nakoki te, nayebisi mwana mai mpena bitoi lelo malili eleki. Ya solo wana. Tokendekana liba. Mais nano nakota ngo te. Des classes ici hein. En tout cas vraiment. Tropical, on est fin. En tout cas. Donc oyo suka na flat ya danger. Ya solo. Ezali ya bino Omoni moko. tellement na honoraki bino, na ndenge na honore bino, na ndenge bozala, c'est pour l'ami de mon père. Ah bon. Papa Kikeba Sébastien. Ok. Donc yango omoni tellement na ndenge na honore bino, naye naposaki ye kozala. Mystique, ta bapeti mosusu oyo boboyi oyo otana boganga mobala mbongo nayebisi yo mobala mbongo kaka nde aza. Osepeli ya oza osepela kobongano emonani deja. Olanda ete ebala eza nde na maboko na ngai. Nayebi ti azidane. Bon, sikoyo eza ndeni? Bato olukaka mwa place moko tovanda na peti nanga conseil na opesa yo, baboya mobali na soni te, comprendre moto wana omoni te koboya yo loyenge loyenge te. Tata mwasi oti amemi yo, ayebi ke vie ezali awa, comprendre, vanda lala bule. Nga alingi na nga te, naboyi na ngai, nayebi na Michu Chamala, fo olingaka ataka mwana honorable, donc oza ya kobonga ti. Nayebi na makambo yango. Donc oyo eza Michu Chamala, donc osepeli. Kayaka. Bon, biso oza nao na kati, tozela bino na kati. Aleli yo danger. Donc, sala nyonso olingi. Te nasepeli. Petit. Yaka, yaka. Nishokoto. Tata mwasi Flore. Toza na oti. C'est bon, Te, nga nayebi na makambo te. Mais kasi na relaxant na ndenge na ndenge propre ti. Te, nga alingi na te. Nga nakende nga naola. Oza âge nini? Yaka nanu ko wana âge nini? Nga aza Pas 14 ans. Okomi na nini? Année scolaire. Na troisième. Troisième. Mais c'est bon, oza déjà une grande fille là, c'est bon. Te, nga nayebi na makambo. Parce que komona oyo déjà boye ozomona déjà nyama na bolei. Nga nayebi na makambo wana. Donc oza déjà ça va. Et maintenant osepelisa yo ensemble na ndenge ya boye. Osepela. Donc osepelisa yo. Talaka Flore. Donc Flore amona nga, yo mpe wana oa petit na nga, donc osepela. Donc bonheur epa na yo, elali siko pa na yo. Donc obonga. Ah, bébé. Tokoconfirme to tokoso place tokende. Sikoyo obeleli ya nini? Tobela te Andre, ta mosusu aza bandako, ta mosusu akoyeba baninga na ye, ezala nga tuna nano awa. Okotuna awa nini? Aza na ye awa. Ta mosusu aza bandako, baninga na ye bauta classe, bakota bakota, ta mosusu Ozwi aza sikoyo quelque part vertige, awa. eh? Sikoyo ozwi Mona vertige. likambo nini na ngai, nzambe na ngai. Okay. Nzambe na ngai nabelelaka, o nzambe nasali nini, nzambe na ngai mpo ya nini boye? Kopesaka bato pasi. Soki ngai nalobi oyo nalobaka, natikelo basemeki, Bomona nasala Andrea boye te? te. Tokei, tokei, oza na Mwana nzambe, ngai, tokei. sami oboma nga te. Eh, mama e mama nalinga Andrea te. Ah. Mangreya Mangreya nakokota nga nakokota soki Mangreya mwana nakokota lopango soki Mangreya monani Vraiment. Sangrier esika ozali ozoyeba te ke bato bazonyokwama mpo na koluka yo. Mais awa qu'est-ce que c'est ça pousse toi? Amonani. Tokoko pema te. Amonani. Nani amona? Mangria. Asakoti. Loye nikamba mpamba mpenza. Bokomiboma, bokominyokola kaka likambo. Mama na ngai te, mwana oyo azobanga mpe ngai te, lokola obangaka tata na yo na mama na yo te obanga ngai te, liboma na yo. Amonani te. Hein? Mama, bakomini nyonso tosili tokoti ti bamorgue nyonso babale nyonso ya kisasa baboite nyonso tosilisi na badispensaire tokoti mama place sereng na dipirone tokoti mpo toluka mangreya tozokota voir meme na bapharmacie mama vraiment tosala nini mpo tomona ye Mais eza mpe mabe te, eza lisumu te. Maria, mama wa Yesu, mama e ozali bunzinga e obotami mama mbindo te obotami Mama mbindo te o nsai ye nkembo ya Yerusalem esengeli ya Yerusalem esengeli ya likolo esimbeli ya likolo na monzoto masanza e mama ye sambelaka po ya esilisi bango kolia yesu alobi akamati mpe nkeni alobi bomela oyo ezali nkeni ya makili ya bomoto mwa ngai makili ya bomoi basika mpe baseko makosopana mpo ya bino na ntina te bozwa bolimbisi ya masumu Mpo na bosalaka boye, mpo ya kokanisa ngai. Ngo, ngo, ngo. esilisi bango kolia nkeni alobi kamatani Bomela oyo ezali yango. makili ya ngai bomela yango bino banso na ntina te bozwa bolimbisi ya masumu mpe baseko ekufaka yesu mama Ah, Mangreya, Mangreya, Mama, boluka sete mobete, boluka sete mobete, mobete, Mangreya, boluka sete mobete. Okufa pona Mangreya, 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 Ah, mama. Papa nini? Papa nini oyo? Merci, Mangreya. likambo nini bozolela nini Mama nini te? bozolela nini Mama papa azolela nini mama? azolela eloko te touti koluka sangria tomoni ye te yango azolela ozolela nini bozobenga esprit de mort pour rien esprit de mort ekoya kokufa ya mazi aza na kimia te yo tikala kolela boye po topesa ye kimia oyo obangisi biso papa moni ozobosana boye ko ozobosana mama maria asambelaka mama Maria abikisaka bato nayebi ke akoki kokende epai ya général grade akumbu mele toke kuna za te mangria Ekoluka ye mpe kisasa mobimba pe esika no yango oyo esika no yango oyo Tata nakoma moto ya famille. Zonga lupango Eh, nzambe babengani moïse babengani moïse abikisaka baada ya esika israele obikisa bato na mai ya israele yango obikisi bato boye boyoka ngai yoka ngai mama mama moïse zwa kaka nzete kokota biso mibale toza awa présent kokota biso tokabwana toyeba vérité patalo azobengana ngai ngai nakoloba papa kaka vie de loin makelele na bino awa te botiango na motema na bino banda lelo mwana wana na radie na buku na ngai nabosani ye na vie na ngai epuis kokende nazokende boye merci kokende na ke boye ozomona naza na motuka mais nabo kobima na motuka mpo nazokoka so koconduire te nakoki kosala accident baperdre ngai na papa na ngai tito na mama na ngai top ndenge na ke boye nakokuta awa te kota na ndako zwa biloko nobima papa aide mwana mama kota na lupangu soki bo babimi kanga na lupangu na ngai oyoki Patalo, patalo, yaka, patalo, yaka, patalo, patalo, yaka. Yaka nalobaka vérité patalo yaka pardon. Mama, mama. Zela naloba. Moni nazokoka te bozolelalela nabombaka kaka andela akini epai te andela azali aza wapi azali wapi mama mokolo kuna mokolo oyo ezalaki mokolo ya mibale na oyo ya misato wana andela abataki na mile ye na tata mwasi na ye bapesi ngai 500 franc balobi na ngai naloba te bakendeki na bango Ah, ah, vous attendez Oyoki papa. Nasi nalobi nakobandela te. Nalobi Nakokuta Sami, awa te. Sami, écoute-moi. Écoute-moi, naza tata bokilo, pesanga valeur mpo na boteli yo mwasi oyo lelo toza komitungisa mpo na koko abungi. Boza komitungisa boza. Mais oza irresponsable puisque mwana oyo oboti yo tata oza na ndako, mwana azopumbwe bamire lokola moyibi. Et puis petite sœur na yo leki wa yo ya mwasi banda yawa toyoka ebele Sami. Bomonaka biso te mpo na nini? Parce que babuzoba na biso tokoki koyaka te, toyaka kaka, toyaka kaka ndako mwana bayakayaka nini te. Lelo soki yo operdre mwana yo, ngai mpe nakoperdre oyo ya ngai, maxi ezalaka boye te. Ntango nalingi mama na maxi, mama na maxi, mama na maxi ye mpo boyebaki te oyo mbeli ebele kaka eyume ye mama ya mwana oyo. Nalobi que ce soit la dernière fois soki nayoki lisusu nini nakoya tala mama mpo nafuna mpa mama marie aza motema monene nakolimbisa nakoya nga na yo bien soki makambo ekontinue motu na yo ekoleka liboso ya cimetière oyo ngai nakozala nasilisi te papa nalingaka te moto akanisa mwasi na ngai nalingaka te moto akanisaka mwasi na ngai bo mama ya eyume soki azalaka nde bobundi mama nde Alobi soki akangi biloko na akekangelanga lupango. Chérie. Patalo, patalo. Omoni yango mpa na ye mwana omona ata zwi décision na kutu ya te nayoki ke leki ne fleur moto abimisaka ndenge alobi ata eloko Sami, Sami aye, Sami aye na pembe ne ya kala. Na ndima bana mwana ngai. Lelo Marcel sukuli, Sami akomi kogangela ngai na miso ya bato. Papa awa toto amona likambo na mwana mwasi wana akomi lokola naloba te mpo na nini masi Mama, yo moto masi na olukaka yo eza mpasi lelo kumeka te. Yo moto olukaka papa bokilo, yo oye na ndako mwana olia. Mama lelo ata eloko moko kopesa ngai te. Sami faut prouver ngai. Sami faut alakisa nga. Mama. Mama. Wo, bana ne bamobita na Papa mona, papa mona ne bakofri osala mwana nga bo. Nayebisaki bino nini? Allô Maître Ah, maître, combien de rendez-vous moko opesa ngai okomosala mabe okomosala mabe te na oyoka yo te ngai nabengi oyoka nga na oyoka yo te ta nde ndako na ngai vuma ekomi ata yo moko bakiti bando owumeli kosala bakiti napesi yo mbongo nyonso express topesa confiance na bato oyebi te na yo mpamu nayebi yo vuma osanga makambo ya boye ah te nasepeli na ngai te nasepeli te te. En tout cas, napesi yo deux jours so ya ça ne va pas ozongiseli nga mbongo na ngai naluki moto mosusu koma okosala babiloko ya boye vraiment hein? Ah te ça va na comprendre napesi yo kasi deux jours nde olobi wana en tout cas so deux jours eleki esimba te mpo kolokuta na yo esi eleki. Kadi pardon. Kadi, Kadi pardon. Kadi pardon. Maman pardon. Maman malembe pardon. Bato bazalaki malamu na ndako. Koko ngai yeyo, koko fille ya loin. Ngai yeyo amonanga bien ngai nalati pantalon na nini te. Hein? Andrea zonga. Andrea na biso zonga. Nzambe mwana baby. Mwana nga bandeko. Kadi na kaneli yo petit mwana Mama yaya na petit na ngai. Mama na okonge fio. Yo. Obina akoboma mwa mwasi. Osala boye te pardon. Botika bango bakota balala. Kota. Moto akota te petit na nga kota. Petit kota. Tika bango bakota balala. Banduba, bozonga ata na livre te. Bapesi bino mpe eloko te. Nayaki mota mosala. Tika tobeti bango tu Mama, mama, eh, nga namona maybe loya ya abiasa ye te. Mama na ngai. Ok, nayoki yo mec, nayoki yo. Ça va. Oui, entrez. Bonsoir, mademoiselle Rose. Bonsoir, chef. Ça va Oui, ça va. Chef. Ok. Tenez place. Merci. Tina nafuki mwana mutu na eza bien te nalingi makelele te. Chef, nini lisusu? Oh la Rose. Ndako ya ngambo na komokima ngo. Nasoki ozofanda na ndako te. Kaka makambo wana eyebisaki yo. Ça devient de plus en plus pur. Donc, nazoyeba te, nazoyeba te. Bana oyo ya ngai, petite sœur oyo ya ngai, mwasi oyo ya ngai, alingaki koyoka makambo oyo ngai alobaki te. Bana na ngai, surtout ya mwasi, abosani banzembo nyonso ya Nzambe. Ye moto azalaki na ntongo nyonso avant to déjeuner, akomema biso na prière na table. Ayembela biso banzembo ya Sainte Marie Misamu mabe, ayembela biso ya José Nzita mabe, ayembela ngai ya frère Patrice mabe. Mais chef, non, ozwi kaka solution te na baproblème yango. Vraiment. Mais chef ozwa part ya mwasi na yo. Hein? Baleki na yo bakoleka likolo ya mwasi na yo te, bakoleka likolo na yo te. Eh, chef oza mobali ti. Zwa solution. Fo mwasi na ngai azonga pai na bango. Te. Po ntango napekisaki ye, ngai moko yaya, nsima na ngai baleki mibale, petit frère Willy na petite sœur na ngai. Nayebi, nayebi petite sœur na ngai bien. Mwasi na ngai alukela nga problème. Aboyo te, fo semeki na ngai awa, lokola ofutela ngai ba étude, ngai mpe nakipe leki na yo mpe asisa classe maboko na ngai. Naboyaka, mais lelo tala mambo ozoleka. Chef, mpo na nga namoni obimisa leki na yo, bimisa ye na ndako. Leki na yo moto acréer desordre tout oyo ezoleka na kati ya ndako na yo. Est-ce que oyebaka ekolo na nga? Oyebaka ekolo na nga? Na ekolo na biso baboyaka likambo avant. Soki so ndimi likambo ekoti na ndako na yo, ndenge petite sœur na nga aza wana, soki nabimisi ye na ndako, liwa na nge ye. Te chef, tobanga Nzambe. Nayebisi yo Nzambe ayaka. Comment bino kaka Retard. coutume ba coutume ba coutume chef. Hein? Alors mpo na sauver bomoi na nga, mpo na sauver vie na ngai, il faut mwasi na nga bima mpo nazokoka kofanda na ndako na nga te Rose. Rose, pour le moment oza la seule mutu oyo nayaka kolela mpo ozopesa ba conseil. Naye kotuna yo na bana na ngai, surtout mwana na nga mwasi na mwasi na nga na leki na nga na mito na babumi na nga na pona moko nabengana nabengana nani? Pesaka conseil. Chef, est-ce que question vraiment otuna nga mwana? Yo na mwasi boza eloko moko. Nga na leki na nga toza eloko. Attends chef, boza eloko moko. Bouti mosika. Na mwasi na nga. Mwasi na oboteli bana kitoko. Operde mwasi na yo mpo na famille na yo mpo na leki na yo. Wana olobi ngai na mwasi na nga toza eloko moko. Ebongo nga na leki na nga? Soki nga na mwasi na nga toza eloko moko, nga na petite sœur na nga toza eloko nini? Mibale, misato, minei. Chef, Bible ezobisa biso mwasi na mobali soki babalani bakoma eloko moko. Mwasi na mobali soki babalani bakomi eloko moko. Alors mobali soki obali baleki no mbala moko bakomi eloko mibale misato. Nazo créer desordre chef. Desordre ya nini? Naboyaki yango na ebandeli mpo nayebi coutume na biso, soki okoti kobima ekomi mpasi. Chez nous les Bakongo, surtout les Bantandu, soki boza na problème na mwasi na yo ou alors bofutelaka quelque part eke mobali akoki kofuta ndako te mikolo wana bozwi difficulté ndenge ezalaka, ozwi mwasi ozongisi epai na bango na biloko ya ndako eke mwasi akokei nango epai na bango, ntango okozwa ndako biloko oyo ebimaki ekozonga te, mwasi moto akozonga. Vrai ou faux? Chef, wana eza coutume. Wana eza coutume, totalela Nzambe. Te, chef, oza na mwasi moko ya malamu. Batela libala na yo, chef. S'il vous plaît. Ko perdre libala na yo te pona leki na yo, oko regretter plus tard. Ka leki no moko azo créer desordre na kati ya ndako. Maxi aza na problème te. Leki na yo aza impoli. Alors bengana ye libanda ya ndako akende. Eh chef, vanda na mwasi na mwasi aza mwasi mo malamu, gentil, aboteli yo bana kitoko, ta couple na bino nde ezalaka chef na ngai. Soki o rate mwasi loka Maxi, otika ozosu mwasi ya bongo te na vie na yo. Franchement nayebisi yo verite. Raisonner chef. Ça va, Rose, nayoki yo. Nayoki yo, Rose. Nakosala ndenge olobi bien, nakomeka nasala ndenge olingi. Tobangaka coutume te. Nzambe azali. Chef. Rose. Nakofri yo lo mwa malili ekiti mwa motema. Obligé, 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 obligé. Bière nyonso oza na moko eza malili. Pesaka na mela. Zala à l'aise. Nayebisaki yo kaka yo moto ozokokanga sikoyo. Zala à l'aise. Soki yo te mais Zala à l'aise. Hein? Eza ngo problème mwa mokie. Mwa leki na okokoka kobebisa ndako na yo boye abebisa yango kaka boye. Banda lisusu je t'aime encore encore un peu Yii, balalanga biloko ya kati ya libumu Yii, ntango ngo oyebisaki nga ke olingaka nga ememela na matoi ya nga caresse papa Maboko na yo na loketo na nga motive ngai Yii. Yoka mongongo mwana ngai na moke azolela atunga ya voxe na ye Yii, ezi na loketo Yii, ezi na loketo ezi na loketo mama ya sambale Yii. Obongo mwana ngai nisoka leli Yii. Mama kanisaka te libele ntango mama eh, molonga ah! Nasani nango nini yango nini yango nini yango nini yango nasani tinde to siko nasani nasani Ekomi. Ah, oh, oh. Andrea. Mona esali nga. Hein? Mona esali ngai. Naseni ya Fleury. Mona mongo tobenga liso. Yaka. Yo, moto bolali. Hein? Moto Silence, qu'est-ce qu'il y a Qu'est-ce qu'il y a comme ça Poudre sur maman, a escampé toi Yanni. Maman. Et toi tu la fermes, je te demande même pas. Moi je te demande, je te pose une question. Fleury, qu'est-ce qu'il y a chérie Maman, Andrea amonaka moninga na ye. Nakoti awa. Pourquoi, pourquoi tu te pour rien au lieu de m'expliquer Kasi loba, loba, s'il te plaît avec l'enfant. Tobeti ye ko tobeti ye. Ah ok, on obeti pour la nini? So mutu abini ekomi ngambu. Ekomi Non, ngambu. là ça ne marche pas. Là vraiment je te dis vrai, je jure c'est la tête de ma mère, ça va pas marcher. Nga bana bota bana nga nde milai mikne na tika mettre jamais liboko na nga kwa mwana moko. Parce que bazalaka tosaka nga bayokaka nga. Et vous deux expliquez-moi depuis quand bino baye bosali ring ya boxe na kati ya ndako. Moto asali ringi awa te semi kokolo babongo te moto asali ringi te ye nde abandi kobeta ye yango ngai nabimi nayoki kanda mpe tosangeli tobeti ye moto abeti moto asali ringi awa te nabeti ye atuni nga même pas Hein? Atuni nga kutu likambo te bingo na ngai nabeta ndira ndira azongisela ngai azongisa te poani bo mokolo so ose respecte te mwa moke orespecte yo Flore, oyo okabola bana na nga. Nakaboli atikela nga makelele alongwe nanga kuna yo mpe bakaboli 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 eloo nini yango Eh, nini yango Flore, est-ce que vous se rendre compte que tu es en train de diviser mes enfants Flore, oza se rendre compte olongola nga na miso ya bana na nga Hein maman Mais je regrette. Enfin, c'est Samy qui a raison. kolokota ndumba moko azali na kati ya potopoto na kati ya salite kopesa ye avenir mpo kozala bien masofini nga ndumba mais oui oza ndumba respectaka ofinanga ndumba ah Tati, obeti mama mbata. Tati obeti mama mbata. S'il te plaît. Obeti mama na ngai. Ne fais pas Obeti ça, mama s'il na te ngai. plaît. S'il te plaît. S'il te plaît. Omani, s'il te plaît. Omani, ozomona likasa bana yo. Omoni likasa bana yo. S'il te plaît. Flo, Flo, mpona odétruire nga. Flore nasali nini Flore? Et toi? Et toi ma chérie, et toi? Oyo ekoyeya. Écoute-moi bien. Naobango te ndumba eloko ya pamba mpe eloko ya sali te. Oyoki? Soki aleki ya mobali na nga. Écoute, jour omeko osala buzoba osali ya kobeta nga mbata devant mes enfants. Je te jure devant mon Dieu, ba reconnaître yo te. Ndumba eloko ya salite ya pamba pamba. Enfin, il faut se rendre compte. Oyebi âge nga na bali? Kasi kindumba ndaka ba parents na nga te. Yoka soni na yo. Yoka soni na yo mama. Nazoki mpo na rééduquer yo. Nazoki mpo nazongisa na nzela sala mwana mwasi ya valeur. Oyo mobali akomona na nzela respecter. Parce que je t'aime bien. Et parce que nazali na mauvaise foi te. Écoute-moi, je, même, je ne sais pas si, si je me rends compte, si je me rends compte de moi-même. Enfin, je m'en fiche soki faute na yo te. Bana bayaka nsima après na bamama misusu différent bakutaka soki wapi wapi. Yango boza toujours na bacomportement boye. C'est pas faute, c'est faute na yo te. Parce que soki otama libumu moko na Sami, okozala comportement te. Quoi? Oui, tout ça c'est du mélange ça. Mélange ya basi ya mindele na basi ya bato minisi yango conséquence yo bimi. Seigneur Jésus. Oyoki, écoute-moi, je m'en fiche. Soki oyeba te, je t'informe. Tango ozwa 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 grande Soki makambo nyonso eleka na Écoute-moi bien, je t'explique. Écoute-moi. Nyonso ezala ya Je na m'en ngai fiche, te. je m'en fiche de tout. Écoute-moi, si tu prends la tête de cette maison, tu crois que non, c'est un grand frère. Eh, propre. eh, eh, merci. Nini, moto akufi awa? Eh, petite sœur. Moto akufi te. Il faut dire la vérité. Eh, Il faut dire la vérité. C'est quoi le problème? La vérité, c'est quoi? Et que maman, t'as pas maman, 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 marocain. C'est simple. Merci. Merci. Quoi? Est-ce qu'on répète le kabolobi? Il n'y a pas la différence entre toi et elle. Au moins, tu as Mundo Pembe. Mais bien sûr, ta mère est marocain. C'est ça? Tu veux que je répète quoi? Merci. Merci. Pourquoi tu as dit ça? I'm sorry. Désolé. Je dis pourquoi tu as dit ça?